Iya sih kan sama bambu, iya kan bambu sih nama. Nama kut, nama kut. Mana mama membuka? Lagi lah bapak juga ya. Aku lima bim mana jam? Mana jam sih? Kumpul ke bapak, kumpul bapak. Yo tak foto yo. Mana? Voilà, merci na bande ko nyoso to balinaka site Congo Kimbangu. To zane sengo mingi ya kokuta na bino susu lelo ya ko présenter le bino émission le sava oyo. Lelo to to eko découvrir le gamo ko ya munene ya pasi. E ko zana biso ya sengo ya komona misala na ye, me kasi ya pasi na niveau oyo ya komeni na lelo. To zali awa epa ya papa Kiangeben. To eko tala ye azali moko ya bafitiste. Biso na bino mingi ba ebiete me toko ye ba ye dans l'ensemble biso na bino oye azali me nazali ngai moko te na sima kamera nazali bona ndeko Levi Kawita na lisungi tozwa mito ye kotala ye na fami mboka mon vieux dem sa mundele mboka liya donc azali awa 5x5 ndenge na lobaka na mama Nadege mboka donc bazali awa na papa Pito yende musimbi ya protocole ya groupe central to ekota la papa Kiangeben toko kama soloni oye azali na yango mais toutefois toko solana mwa muke na papa Dems mboka lia mbote papa Dems mbote ndeko jansi oui to moni yo lelo awa na Kinshasa directement au tinkamba mbala moko oye kote ya papa Kiangeben okoki koyibisa biso visite nao ezali pona nini visite d'abord ezali pona ndeko na musala to sala ngine na niveau direction générale tant que mona yike santé ezalaki bien mingité na ndenge biso de vivre ka esengeli ko ya ko rendre d'abord visite ko ba penda eloko nezo tungisa ye et puis po azala na moi bien. OK, merci balobi soki batumi bale bakutani toujours bolingo yango nde to sengaka to kozonga a na papa Kiangebeni to solola na mbote papa Kiangebeni mbote. Oui papa Kiangeben biso toyebi yo mingi oyo ba landa sikoyo partout dans le monde ba ebiote ma présentation na muke. Bon kombo na ngai André Kiangeben Vakanda flûtiste ya direction générale depuis 78 et ya fliki bongolo depuis 87. Okay, merci papa Kiangeben ozali flûtiste ebisa biso obandaka fliki ndenge nini pe tino lelo ozalaka flûtiste to za flûtiste te. Bon na ndenge ya kobanda fliki na bandela yango na tango wana bazayur na mboka Lufutoto na banda otanga na école primaire ya kimbangiste papa nanga azalaka ni non kimbangiste na mama me abanda ko sepela kaka ndenge babanda ko beta flit ayeko kotsi yanga na go fliki kuna ya Lufutoto na bandaka Doremi kuna muta formaka nga ya papa Kyakulanda. Papa Kyakulanda Joseph et puis na longwe kuna na ye na Kinshasa na 76 na fandaka muke na 78 na ye kokota na direction générale au babengi groupe central tango na kota kuna
batalaka capacité nanga par rapport ya Kinshasa bazongi saka biso lisusu na écolage to sala susu 6 mois formé par dirigeant Nzuzi Dangitu Kulu après to bimi de tokota na groupe central Libela série wana to salaka na comme directeur général papa Diakanwa Kwanzambi Jeff. Bon, tant que vous avez fliqué, vous avez dit que vous avez dit que vous avez groupe central ton avez en général. Tangu nazalaki na fliki, nazalaki teme, na tangu nazaki no lelo na fliki, misala nanga oyo penda na nazalaki kosala, ezali misala ya service ya protocole. Ndenge na utiko loba na kati ya lingomba pe na za protocole depuis pe 78 kak na l'âge ya 14 ans ndenge moko na ndenge na kota na groupe central na kati ya direction générale na za ki pe ka protocole na groupe central na za la chef de service ya protocole la groupe central na direction provinciale tangwana direction régionale après y est direction urbain, c'est quoi direction provinciale. Nazala Kapé, directeur du protocole, Naransi Nassali, plus de 10 ans. Tilikolo, Nandengi Bayagi, qui a changé le régime, il y a Maître Lukau, Nesikana, Nalunga, la place à directeur, Nako Koma, simple protocole, na direction provinciale, Bayagi Tianga, c'est quoi chargé d'accueil. Na organisation ya fête nous sommes tous à l'arango chaque le 17 mars. Si vous kolanda moi parcours ya papa qui est bien mouké tant que toi yamba la sima toko solana ming parce que azali ancien na fliki ya yebi histoire vraiment makasi ya fliki mais le long ming ming toye kota la epo na passe au yazali na yango papa qui est bien osali musala ming na fliki mais bande ko belé bazomo na oli susuté bazako mituna est-ce que papa qui ngebe nango abandonna fliki to ndenge nini ti lelo omona esu na fliki te nini ekomelio bon na abandonna fliki te eloko efandisa ki ngai pe to tozako mona na lisusu te nzoto ezotungisama na malade na bandaki ko bela malade bandanga depuis 2012 iye pasi makasi na 2014 na ye kokota ndako malade ngweza nini eza malade ya miso alors na tamboli na bopito nyoso minene toye ko remarquer ke ezalaki biloko moko ya batama be batiaki nga na kati ya nzoto donc ezalaki attaque ya miso ko biloko nini yango mabe yo mona ki batu batiaki na nzoto batu bayaki ko tsa yo to utaki ndenge bon tango to tambola na bopito malade ezo sila te papa moko yaki atalinga bi miso na yo eza na batake eza bata molili ba bebi so miso na mosusu ba mekaki kolongola mais ti lelo nan penza to selisi traitement ngote pona makoki ezate. Merci papa Kyangeben bande ko balandi bozo comprendre souffrance o papa Kyangeben azali na yango papa Kyangeben nini oyo ezo senga pona ke non yo lelo ozongela musala na yo pe miso na yo omona yango ndenge ezale laki. Donc ya liboso na nazo senga concours ya mutu nyonso liboso concours ya mabondeli polifonazo traitement misato uwana eza ngai mukonde na kanisi traitement liboso traitement spirituel mabondeli ke wana ba docteur ba biso te to moko kandenge yo kanisa eza ngai moko mutu nazo kanisa ba docteur te ma prière après tokene na bokoko na bato ba monaka balongola biloko eza na kati ya misu po ya ngomu tezo kanganga vision après ya misa tunde okene ko salisa be examen ba consultation pa ya munganga na bopito ya minene batala siko nini tikali po vision nanga ekoma clair papa Kyangebeni a part ça bandeko o ba olanda yo message nini oko pesa na bango ba o ba yebio pe ba o ba yebio te message nini okoye bisabango ya malamu pona koya ko participer na contribution ya vision na yo po ezonga
ndenge ozali la kipo ozali combattant na kadri ya mabete mena ndenge keno osela tata nzambe ya kosunga musala na ye etambola vraiment ndenge sengeli message no yebisa bon message na ngaza boye ya liboso nanu na sengi nanu mabondeli makasi na mutu nyoso sunga ngai na mabondeli ya mibale traitement na ngazo luka financement donc mbongo na zangi mbongo penza uyu na koko landela traitement nyoso soki mbongo ezalaki nde lelo na nena zana niveau oyote bandeko bouti kolanda donc papa na biso kyangeben azo souffrir makasi côté misu donc soko zangi misu moyo mona nzela ezalite o bawala kisayo moyo mona ngo ekozalate metango kozala na misu mingi ya mabe okomona pe okobengana yango directement mais to sengi na bino ba flitiste surtout centenaire yango yo tous les centenaires na ebite papa kyangebenu ba centenaire no surtout ba fête miso afliki okendaka nayo ba fête nyonso na kendaka na ngai nyonso bandana bela depuis 2014 na kotanda ku nyonso na yoka yango kaka na télévision na mona kango te mais na yoka kana télévision po vision ezate so na fongoli ratelki na zoyo kaka makambo nyonso ninge ezole ka même ndenge papa zalaki awa na 2017 mais na zo mona te nyonso ezole kaka na zoyo kaka na matoi mais na miso na zo mona te vraiment vous comprenez difficulté eza makasi donc papa qui ngé ben ba fête belé elekele na nda ko ezali vraiment malamu te eza nango abota mabongote ke miso ko kufa te eza maladi yango esenga po ezo traitement nango moyen donc ezo senga na biso nyonso tout bandeko eza ba kimbangiste no kimbangiste flutiste surtout vraiment yo flutiste ndeko na flutiste azali malade to participer vraiment na lisungi oyo ekozala malamu donc yo nangai tozala toujours na bolingo ne nzamba osenga bolingo yango nde mutu esake no okota liboko na poche obimisa ya malamu soko zandi na bolingo te wana nde mwaye obimisa ezali te mais yo mwana ya nzambe zala na bolingo nde ndeti ba maître Leon David na Irlande donc na maman Sylvie Saki donc bango basalaka vraiment makambo malamu na ba papa Kelly na Allemagne aussi na ba mama Mwilu Iswami na kuna na ase boza ba mama moko batu moko ya bolingo ya makasi donc tolingi vraiment tout mona participation na bino batu liboso avant que bandeko msusu baya ko intervenir tozonga na papa Mbokalia papa nangai tomoni oyo kotala papa kyangebeni likanisi oyo ozwi est-ce que ezali mutu atindi yo to ozwi vision bon to nzambe alobeli yo na ndoto ke non kita na Kinshasa potango kitina Kinshasa ezate kaka ke non po ye na fete ya le 17 mars mais eza na bit moko oyo oyeli awa makanisi oyo ozwi omoni yango ndenge ni bon d'abord avant de répondre on a remercié d'abord mutu azwaki initiative ya ko lancer SOS ya papa Kangeben sur internet ya onde ya ko laxabiso ke papa Kangeben santé za bien te likanisi net lobi likanisi ezali kaka question ya bonne foi koye bandeko bosala ki na musala na misala to sali na niveau ya direction générale nga na ebie très bien aza malgré mbuto aza mbuta na ngai et puis yaya na ngai o to sali na misala na niveau ya direction générale bambeli pe na zwa makambo belebele na zwa kolia pe akananga pe kolia pe te donc wana na yebi ndoto bnebi so fito benga ndungu kwa kepeno kolia te na lia pe te donc mais tant te ki ke santé ezo tungisa ye na likanisi ndongo lobi wana likanisi zala ki to ya to mona ndeko to sala message moko na bandeko na so ba flite nyoso o baza na monde peut-être à travers biso boyo kapenda ke bo comprendre ke ndeko santé za bien te yango tonga to lancer appel wana li susu na bandeko neti na France oyo baibi papa Kangeben bazé belé kono ba papa Costa bo beti na ye ba papa bienvenu Mikele ba papa mi José Mabilama surtout wana numéro 1 na biso kuna na Europe papa mi José na wana na France ba papa Sanda papa Kibonge bandeko na so madudu kilase kuna na sena paroisse ya Saint-Denis papa VV papa wazaki basiste na biso na bongolo papa nani
chef Lidjo bino boza kuna papa kenge bino boyebie bien un doyen oya bandi fliki bongolo na ibandeli abia za fondateur biso baka aza fondateur te aza cofondateur parce que fondateur za yemo papa Simon Gimba donc voilà voilà to corriger moi moke to yango to singa na Belgique to kena Belgique kuna to zomona ba papa Ize bozali ba papa Colin ba papa Simon bande kuna so nyoso bozali kuna donc ndeko na bino ye na Allemagne pe to singi di sungi na Portugal ba iba ka ndeko malamu na tango pasi biso oto ye na ngwa te ya mwa muke oto rotika oto ropesa ekozala bien soki li susu parce que ndeko ezo singa fuma ba traitement po ndenge pelato solo ne misu nezala ngopenda ya kufa te ils ont manqué kaka ba nerf ya misu ainsi de suite bloc mambu ya bongo ils ont vraiment comprendre grave te mais li sungi na bisonde et osa la bien ba ndeko ba pesa numéro ya contact biso ozala ka pona ka suivi kulanda suivi ya masolezo ke ndenge nini mais na sire to en chef na biso o ya protocole azali papa pito ezali batu oyo ye papa ki angebe na laksa musala. Donc il est là bango ba simbi biso na kata direction générale na groupe central lelo. Donc et vous allez bien yem tout contact et vous allez pena na si numéro ya yem ko papa journaliste ko pesa yem aloba a pesa numéro ya contact biso vous anga pona suivi to zonga susu awa pona ko sabino ke tala papa Constantine de la kibiso boye tala papa mimi jema bilama bozoya te bi ke bozoya ba papa Jeff kuna na Londres ba na bino tout te bi ke bozoya tant boko ya boye ba ke to ko kanga na supporter hotel ande kuna so po yene to sala ngine musala na pas sur zo mona eza lokola moko kati na biso azali susu teze sengote e ko zali sengo mingi na fête centenaire em se ko zala cadeau to ko pesa pas mon mo kanga ni ya ko sunga pende kuna biso merci. Ok, merci. To suis na papa DMCT, to zali aussi na papa Pito, et azali protocole na niveau ya direction générale. Azali pe moi na bana oyoyo papa Kangeben alakisi musala. Ye bisabiso likam oyo tango zwa ki yango et pa papa Kangeben ye sala ki ondenge nini polelo na nzela na yo ne biso to ye. Ye bisabiso. Merci na kombo za tamo la pe molemo santo. Le vrai nom ezali Bisengo Nziama Pinto. Biso doza ba fruit ya pa kiangebeli ngi bulubi to bimi na école wana na service a protocole. Na musala malamu ala kisaki lelo to kei to komi na niveau général. Naza premier vice donc premier coordonnateur adjoint na niveau ya direction générale. Bon, il s'agit pas si ndeko à mon on a gaissouté bon to salagi ne diko bosana et tant que to zue sika en tout cas makanisi mutu moko ta koyo koyé bakolia na lutu soka kanisi makasate lokola na komaki na mesa na zongisa ki bo mwana na ngai kote na vandelaki c'est ainsi na lukaki to yeba ndeni ni mbuta mon on a gaissouté to salaki effort na baninga ya comité to yokana ki to ya kotala tout ce que nous en tout cas ba condition ils ont n'importe où monné là ils ont vraiment pas si papa le bagana biso soko comme qui mangi ses familles non de yangwana mais ben de copé bah retour na locola hier azala qui mukonzi n'engé ni hier mukonzi azana groupe naé ils occupé tout ils occupé était bon groupe naé était azala qui déjà na direction provinciale c'est à dire groupe naé monné n'est allé direction provinciale et direction provinciale bah tout bas au chapeau tangoisa direction nationale et biso tous en niveau général tous chapeauter nuance il y a un hôtel qui moi négligence et alors non quand on a mais tout le temps changer vision même y a l'ingomba n'est pas pas zolo banabiso c'est à dire n'est pas un bocal lobby moninga ya malam on attend qu'on y passe tous sont magaka ba flair et tous sali sa fête et tous qui monte à kufi bon on a tous ungana nous monte tant qu'on est malade y a un autre monaki na biso moko to monaki to kokate. Ya ngono moito salaki SOS wana to lansaki na mutu nyonso oya ebaki papa yangebeni na ndenge nyonso meme na lingomba azaleka protocole na flikite azaleki protocole la lingomba etan muso eloko ekola musape bato ya lingomba to yebaka kosalisa bandeko meme soki bazali susu na servicité ne ba souvenir ya ngwana to kosalela e bandi pe kaka to kosuka wate to komeka kotala kolamusa bato nyonso oyo ba serva fliki ba serva lingomba pe se meme na lingomba bataboye bazali a serva lingomba or azana ba mutu ezo kosala chaque fois azaki na ba every oyo omona eza nenge nini ya kosunga
musala ya protocole mais ba every katani pona nini misu ezo mona lisute awa misu ezo mona lisute moya travail sur ezate yangwana moto akufa ka mais every kufa ka te yangwana ba every il faut ebima e meka sus ko renforcer ba leko bazo ya simana biso po musala ya simo kimbango ekende liboso souci na biso ezala ke yangwana. Ok, merci. Tokomi na suka emission na biso. Papa Kiangeben azana makambo ebele ya minene ya kosala me kaselo koza ko empêcher maladi oyo azana ngo. Ndeko na ngai ndenge olandi emission oyo koza ngate ko participer na likambo otozali nango ya pasi. Bambongo oyo kende na yebi ke non apoto kuna obeta tu kuna soki na wapi donc. Oke obebi sa ba $1,000 kuna. Mutu moko to benefisi nango azate wana obwa kila satan mais na oyo ko kanisa ya ko pesa ndeko o azana pasi yeba bien ke nzamba bakselo plus omona ke no mikanda na yo espira nango mais na lisungyo yo salaki o comprend to zo vivre kaka oya we pa munde munde la biso ka ke no te ozaka ka no il faut zalaka ka na mboko yo mais tozo a conscience na biso to meka mpeko sunga ndikam oyo tozali na yango ya papa Kiangebeni. Papa Kiangebeni, merci na ndenge oyambi biso na esika na yo pe bandeko mingi basepeli donc to suki bongote mbala sima toko ya lisusu na ebite numero oyo koki kopesa na bandeko o balanda soki intervention koki kozala bakoki pe ko interveni mwa muke. Bon, pour le numéro, il y a un téléphone 081-147-1296. Bon, pour le Benga ou bien pour Bengi Papa Obazana Poto, Bengi Papa Mboka, Papa Mboka Ndeya Benga, Papa Pinto, pour koye ba ningi ni bakosali la soki lisungi ezali ningi ni kokomela epai na ngai po à travers bangonde bako zwangai bien bien. Ok, merci directement to zwa numéro pe ya papa Pito parce que papa Kiangebeni omona tellement zaye moko mo difficulté ya courant ya charge ko za la pe téléphone ya kangama mais tellement papa Pito azali wana permanent yende mutu akoyamba nyonso tu oyo pe ekoya papa Pito ope sa pe numéro na yo pour que nous bandeko na nzela bazwa. Bon, merci. Numéro à contact o yanga eza 0425 152 53 96. Wana eza numéro ila la raté eza la katango nyonso soki lali donc ngama ka nyonso lali. Ok, merci. Donc ni toloba komona mabete ya soki bandeko basangi basangani bazwa likanisi moko ya malamu komona ngo mabete non so moni mabe donc ko sukela moko ti ko bima maseko bimi mukila donc to vololio donc to soki sibongo un grand merci na ndeko azala ki na sima ya kamera Levi Kawita ya bonsoir musala na ndenge zalaka yo si ya papa Kelly en Allemagne mama Magabi tout ça tout na Paris aussi ya mama mu Iswamina a maître Leon David mutima mama Sylvie Sakine donc tozali a pena mama Nadege Mboka donc ba biso ki azali pembeni donc faut batambolara toujours pembeni pembeni na mvie dems Mboka li ya mundele donc to suki sibongo to monani à la prochaine merci ciao. Pasina ngai moindo, ekosila mokolo nini.